Nango perfectionné Risque sonore makambo toboya kilobi et comment autoriser Risque comment lisume koma nango perfectionné Risque sonore makambo toboya kilobi et comment autoriser kobangolaka motema ye bato bakoma sekoluka oya lipango yesu yakanda yo vrema bato bakoma sekoluka oya lipango yesu yakayaya mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye. Nos condoléances à bana malele bazolela mama pasteur Ngoyi Marie Jeanne wana tosali klende na ndeko na biso Marcus de Killer depuis Canada. Veilleux mortuaire ya maman ekozala le 3 na salle de fête La Grâce na avenue Victoire na Matonge. Pe inhumation ekozala le 4 na nécropole ya Ntsele Bambu Kabali Solo pesa sango na moninga. Nos condoléances à toute la famille. Maman Pasteur Ngoyi Marie Jeanne Atiki Biso, que son âme repose en paix. Bonjour, bonsoir ma communauté 3Exa Production TV. Bonjour, bonsoir ma communauté. Bonjour, bonsoir na yo motunano o s'abonner te mais Olanda Kabiso. Bokota Kabali Solo bana yolo bana kalamu na bino yango oyo bana nord lelo toye kopesa bino opportunité bomona lisusu yolo nord na bino botika toza na kimu ki kapela yango oyo na droite na biso yolo sud 1 na gauche na biso yolo nord 1. Manifestez-vous dans les commentaires bana kapela bana yolo nord. Manifestez-vous. Et l'autre est qu'on visite bino. Kabali Solo. Pesa Ntango. Na moninga. Awa tozana kapela
toza na moi yango wana bomoni ambiance eza normale, ambiance awa bazo prépare ya kolia na pokwa apela tozokende vers université. À gauche tout comme à droite, pas terrasse na baba appelle la botika yango yo. Merci na intérêt particulier bokordaka na ba émission na biso après avoir olakisa bino kauka lelo toza na Yolo Nord. Manifestez-vous. Manifestez-vous. Croisement Capella Université. Capella Université. Ok, à droite na biso, ok, rond-point Ngaba. Ok, à gauche na biso, ozongi Yolo Médical. Bana Yolo Nord, manifestez-vous dans les commentaires. Et l'autre est un mot canadien. Kabali solo pesa sango. 3 exacts, lelo epa na biso. lisumu ekoma nango perfectionne makambo toboyaki lobi Bokoto. Bon s'abonner, bon partager, bon liker. Awa, c'est na université. C'est na barabara université ndenge moko komona. Manifestez-vous bana Nord. Awa toza na balabala Kingunda yango oyo Kingunda botika kala ofanda na Kingunda ofutela na Kingunda yango oyo bokoto Yolo Nord 1 botika okoniko egorge nanya pesi permission otelemelaki tribalisme lobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kuta dire bandaki na Capella na Kingunda. Manifestez-vous. Awa direction Zeno ya Moyo. Zeno, ok, tout droit. Ozongi Capella. Ozi Lukeni. Avenue Lukeni ya Moyo. Lukeni botika. Oyebi susu ndenge ekoma te.
Bana Lukeni, manifestez-vous dans les commentaires. Merci. Na papa Freddy Kalidia Mbote, papa Freddy Kalidia. Depuis Allemagne, Mbote na papa Paul Mafuta na Hollande. Mbote na papa Gervais Leboya na Royaume-Uni. Mbote na Emile Mwani na Manchester. Joachim Yelenge na États-Unis. Aveni Lukeni yango zonga nango vers Kimwenza. Zonga na Lukeni vers Kimwenza. Bokoto bana nord. Le nord 1 yango. Mbote na maman Jolie Ngumbu depuis Paris. Mbote na maman Tema Madoukou depuis Paris. Vous avez besoin d'un produit cosmétique importé. Je sais que vous visitez Tema boutique. En Balabala Maluku. Croisement Maluku. Avenue Kasavubu na commune ya Kinshasa. Avenue Lukeni yango yo. Tobimi na Lukeni. Awa na Kimwenza. Manifestez-vous. Kabali solo, pesa sango na moninga. Partagez le lien. Voile déjà production TV lelo. Et pas nabino awa na yolono. Bana yolono yango yo. Ozi balabala Dembo botika kala Dembo yango manifestez-vous dans les commentaires. Bana Dembo boza wapi? Dembo yango yo. Kenda libana ya mboka kala 10 ans, 20 ans, 30 ans, 50 ans. Oyebi sundenge epa na bino ekomate. Benga biso, komela biso. Toko kende. Olakisa yo pe epa na bino. Manifestez-vous. Ah, tana balabala Dembo.
bana yolono na bino yolono botika kala. Awa tozobima direction ya Zenu. Manifestez-vous, manifestez-vous. Kabali solo pesa sango na moninga. Partagez lien. Kobomba yo moko te dembo. Awa tokomi na Ngwani. Alabala Ngwani. Ngwani yango yo. Bokoto. Moni bisika ofanda ofutela botama yaka na commentaire. Toi, Lecteur Production TV. Et l'autre yé ko visiter et pas na bino. Toye kopesa yo opportunité omona lisusu bisika outa alabala Ngwani yango yo olandaka biso ozaka besoin de soutenir mosala tosalaka. Numéro na biso yango wana eza affiché, benga biso komela biso soutien na yo kozala bienvenue. Tobimi awa na université bana yolono na bino botika yolono yango yo yolono 1 parce que dans yolono 1 2 na yolono 3 Kabali solo partagez lien. Et ça c'est en moninga. 3 Lecteur Production TV lelo. Ayaki ko visiter biso. Bana yolo yango yolo botika awa toza na balabala Ngamvula yango yo bandi université zozonga vers Kimwenda. Bana yolo, manifestez-vous dans les commentaires. Oti Ngamvula, Zongi, direction à Zenu.
awa toza na bolobo yango oyo manifestez-vous okenda libana ya mboka kala 10 ans 20 ans 30 ans 50 ans oyebi lisusu ndenge epa na bino ekoma te balabala na bino ekoma te benga biso komela biso tokokende ope omona epa na bino bolobo yango oyo bolobo botika bolobo yango oyo awa incompréhension ya bamota bolobo yango oyo ovanda na bolobo ofutela na bolobo bolobo botika aveni bolobo bokoto manifestez-vous dans les commentaires Kabali Solo Panza Sango 3 Exa Production TV lelo epa na biso bana yolo nord 1 esengaki yolo nord na bino yango oyo bolobo tozobima na bolobo awa na Kimwenza bolobo Kimwenza yango oyo en face na biso yolo nord 2 tozwi Kimwenza emema biso na Semandwa bokota faut s'abonner faut partager faut liker balabala semendwa yango oyo semendwa botika kala oyebi lisusu ndenge ekoma te semendwa yango oyo à la parole Bajo masumu eleki tozongela kaka nzambe totika hypocrisie tala biso bato tomoyiko tosanzambe tala biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe totika esasango na moninga partager lien 3 Exa Production TV lelo epa na bino manifestez-vous balingi nzambe te balingi biloko na ye nzambalola koma kolela kolola makamwe mingi lolenga bandimi alelo
biloko ya kolia ye balangwe masanga koleka molimo santu onapesa bango na nzambo ya bombo ye tala biso bato tokoki kotosa nzambe tala biso bato masumu bana yolo nord lelo 3 hectares epa na bino manifestez-vous, manifestez-vous. Awa toza na Noki. Bokoto. Bon s'abonner, vous partager, vous liker. Moni bisika ofutela balabala ofanda yaka na commentaire ope omoni epa na bino te okanaki omona yango na émission ya lelo omoni yango te yaka na commentaire. Yolo botika kala yolo yango yo manifestez-vous dans les commentaires. Kabali solo partagez le lien. Bana lelo kolo lelo toye kopesa bino opportunité omona lelo nord na bino botika kala avenue Nyoki yango oyo koluka lipangoli mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation yeye okomi koegorge nanyapesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kuta dire manifestez-vous dans les commentaires bana ya yolo nord kolo lelo toye kopesa bino opportunité omona lisusu bisika bouta bisika bovanda manifestez-vous, manifestez-vous. Ozongi awana Kimwenza
par rapport à la loi naïe. Nyoki ya likolo yango oyo awa toza na nsima ya EP 1 EP 2 yolono tala biso bato toboyi kotosa nzambe tala biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe totika hipokrisie totika hipokrisie tala biso bato toboyi kotosa nzambe tala biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe totika hipokrisie totika hipokrisie totika hipokrisie bato ya mokili balobi bali balabala kamina yango oyo manifestez-vous dans les commentaires. Ah, tu as balabala kamina bana kamina yango oyo awa tozana non loin ya terrain ya kamina EP 1 EP 2 yolono yango oyo otanga na EP 1 EP 2 yolono yango epesi mokongo na nyoki terrain ya kamena yango oyo na droite na biso terrain ya kamena obeta bale na terrain ya kamena obetama na terrain ya kamena yango oyo manifestez-vous dans les commentaires. Baba Isolo. Awa totiki direction ya Zenu Kasangulu ebandi awa. Direction ya Kasangulu ebandi awa. Tozongela ngo nsima. Zenu yango oyo bana yolo nord yango oyo bana balabala Benkana yango oyo Benkana botika ebi lisusu ndenge ekoma te. Merci na Emile Mwani na Manchester, Joachim Yelenge na États-Unis, bana yolo na bino yango oyo nazwaka na ngai Benkana oti kamina Benkana bokoto mbote na ma velutete depuis Allemagne. Fabrice Ndombele, États-Unis. Avenue Benkana, Yolo Nord 1. Yango oyo tozozonga université
On a besoin de soutenir mosala tosalaka. Numéro na biso yango wana eza affiché benga biso. Komela biso soutien na ye kozala bienvenu. Benkana tobimi université. Kalamu Medical Center yango yo. Kalamu Medical Center. Tozo avancé na vlog na biso ya mokolo lelo. Balabala Ntsanda yango yo. Bana lelo no. Awa tokomi na balabala Ntsanda. Manifestez-vous dans les commentaires. Bana Ntsanda woza wapi? Koto bokoto. Tozo avancé na Ntsanda. Ntsanda butika oyebi susu ndenge ekomati. Manifestez-vous dans les commentaires, partagez le lien. Kabali Solo, Pesa Sangano Moninga, 3 Exa Production TV lelo, atambolaki na balabala ya quartier na biso. Awa, toza na Sakanya. Oti Sanda, toye Sakanya. Bokoto. EP 3-4 yolo no yango. Yeko. EP 3-4 yolo no. Yango yo na droite na biso. Tanga na EP 3-4 otangisa mwana. Pesi opportunité. Manifestez-vous dans les commentaires, toujours avancé.
balabala sakanya botika oyebi lisusu ndenge ekoma te sakanya yango oyo. Awa tobimi Mwenja Institut technique professionnel toujours na concession moko AEP. Bana yolo no bokoto ITP yango epe na droite na biso. ITP Bolingo yango oyo. Awa toza na balabala Ngaliema avenue Ngaliema yango oyo. Manifestez-vous dans les commentaires. Tozokoba awa na yolo nord toza na balabala Ngaliema. Nango perfectionné Risque sonore makambo toboya kilobi et comment autoriser Risque comment L'issume comment nango perfectionné Avenue Ngangwele yango oyo. Avenue Ngangwele botika Ngangwele yango oyo. Manifestez-vous dans les commentaires. Partagez le lien Kabali Solo. C'est ça Sangola Mominga. Mosali na Nzambe tango zwaki mbila osalaki kosala na bazele nyonso ye
kasi ntango kaka elevation yeye okomi koegorge nani apesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo balabala gangwele yango oyo tobimi nango awa na université bana yolono na bino botika yolono yango oyo okenda libanda ya mboka 10 ans 20 ans 30 ans 50 ans lelo toye kopesa yo opportunité omona lisusu ndenge yolono ekoma kaba lisolo pesa sango pesa yo ngombo tokomisi beklise lokola bandepuse privio ya biso yango nzamba lobi tozonga na kati ya maloba na ye tozongela ye tozonga ye na maloba na nzambe oyebi malamu la trahison est une intelligence avec ennemi une sagesse avec un ennemi ma contrai sans kutala sima o yeso yo yesu zonga na yo oluka baboye ya yesu yakana yo ipambole balabala ango yango oyo manifestez-vous dans les commentaires ango botika kala ango yango oyo manifestez-vous dans les commentaires kaba lisolo pesa sango moninga 3 hectares production TV lora ekovisite biso bana yolono yango oyo balabala ka sangolo yango oyo kozongela yango nsima manifestez-vous
Bana Yolono, manifestez-vous dans les commentaires. On continue à venir Ango. Ango Botika. Kabali Solo, Pesa Sango na Moninga, 3 Exa Production TV, le Panabidon. mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation ye okomi koegorge nanyapesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili Balabala Malele yango ya Avenue Malele Botika Kala oyebi lisusu ndenge ekoma te Malele yango oyo manifestez-vous dans les commentaires. Nos condoléances à Bana Malele bazolela mama Pasteur Ngoyi Marie-Jeanne wana tosali klende na ndeko na biso Marcus de Killer depuis Canada. Veilleux mortuaire ya mama ekozala le 3 na salle de fête La Grâce na avenue Victoire na Matonge. Pe inhumation ekozala le 4 na nécropole ya Ntsele Bambu Kabali Solo Pesa Sango na Moninga. Nos condoléances à toute la famille. Maman Pasteur Ngoyi Marie-Jeanne atiki biso, que son âme repose en paix. Sagesse avec un ennemi frère. Donc on m'a contrahi sans goût à la simao. Yesoyo, Yesu zongana yo. Oluka, baboye. Ya Yesu, yakana yo. Bokoto. Bon s'abonner, bon partager, bon liker. Trois Exa Production TV. Voyez, topé Sabino, opportunité. Bon, on a les sous-sous, on a bien Botika. Otaki Malele tozo zonga awa tana baumbo yango. Manifestez-vous dans les commentaires. Wana baumbo yango. Bato ya mokili balobi balingi Zombe te
balingi biloko na ye tombalola koma kolela kolola nakamwe mingi lolenga bandimi ya lelo balingi lisumu bana yolo yolo na bino botika yolo yango oyo kabali solo pesa sango na moninga pas exemple production tv lelo ayaki epa na biso ayaki kovisite biso manifestez-vous dans les commentaires. Et puis yolo no yango oyo EP6 yolo no yango wana Tuudi botemo maseni ebeke moko na lobi tozonga na liloba balabala lemba yango oyo tauti na EP6 awa tobimi aveni lemba awa na yolo nord 1. Merci na bino nyonso ndenge bolandaki biso tozokende petit à petit vers la fin ya émission na biso ya mokolo ya lelo omoni epa na bino yaka na commentaire yo mpe omoni epa na bino te yaka na commentaire olingi osoutenir mosala tosalaka numéro yango wana eza affiché benga soutien na yo ekozala bienvenu ka sangolu yango oyo Lufungula balabala Lufungula yango oyo bana Lufungula, manifestez-vous dans les commentaires. Fungula botika kala. Fungula yango oyo. Manifestez-vous dans les commentaires. Anda tango kabali solo bana Lufungula pesi bino opportunité komona lisusu Lufungula awa tobimi Kimwenza.
perfectionné plus que son nom. makambo toboyaki lobi Et comment autoriser plus que comment. lisume koma nango perfectionné Plus que son nom. makambo toboyaki lobi Et comment autoriser ekomi autorise yaya plus que masula kobangolaka motema ye bato bakomase luka yaya koya oya lipambone Yesu yakayaya. yesu yakana yo vrema Bato bakomase koluka koluka lipamboli Yesu yakayaya. bana balabala kimweza yango oyo kasi ntango kaka elevation yeye okomi koegorge nanyapesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kuta dire Plus que son nom. Bamama ya lelo mingi na kasangolo direction ya kasangolo yango oyo direction ya kasangolo yango oyo otaki koleka awa merci na babone na biso merci na yo maintenant osabone te olandaka biso awa toza na fumu mvula balabala fumu mvula yango oyo fumu mvula botika fumu mvula yango oyo bana yolo nord 1 balisolo partager lien pesa nsango na moninga 3 exemple production tv aye kolakisa biso bisika touta aveni fumu mvula yango oyo fumu mvula ezozonga EP6 EP6 yango oyo na droite na biso bato ya mokili balobi balingi nzambe bato ya mokili balobi balingi nzambe te balingi biloko na ye awa tobimi yolo médical en face na biso
Avenue Mombele yango wana mona ndenge misala ezosalema tolakisaki bino papa passé manifestez-vous dans les commentaires aba lisolo pesa sango na moninga bana yolo no lelo toye kotambola epa na bino awa eza petit wenze ayolo no yango oyo lisumu ekoma nango perfectionne makambo toboyaki lobi lisumu ekoma nango perfectionne makambo toboyaki lobi ekomi autorise yaya masolo kobangolaka motema ye yesu yakana yo vrema koluka lipangoli mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation yeye okomi koegorge nanyapesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kuta dire bana yolo nord manifestez-vous tozokende petit à petit vers la fin ya mission na biso ya mokolo ya lelo tobandaki na kapela moni bisika tokomi moni balabala ofanda ofutela okola yaka na commentaire awa tozana petit wenze ya yolo no bokoto s'abonner, vous partager, vous liker, qui moins ça. Antozique à Sangolo, Sangolo. Sangolo ni biso na ngufu yango oyo bana lelo nord nde bakopesa biso kombo ya avenue ya wenzi parce tomoni plaque parcellaire te awa toza na ngufu ezozongisa biso vers Mwenza bokoto
kolandaka biso me nano omoni mpe epai na bino te komela biso benga biso tokokende yo mpe omona epai na bino ngufu yango oyo bana yolo nord tosengi lisungi na bino bana bandundu tozoprépare descente na biso na bandundu mpona kokende kovisite par infrastructure ya sika oyo bainaugure na oyo eza en chantier bana Kasai Central bana Kasai Chikapa bana bandundu ville manifestez-vous boya soutenir biso na projet oyo toza nango wana tobimi Kimwenza yango oyo outi ngufu. Manifestez-vous dans les commentaires. Ok, petit à petit vers la fin la vlog na biso mokolo ya lelo oyo toyaki kovisite Yolo Nord. Koti balabala Luila ezoya avant Bongolo Luila yango oyo bana Luila, manifestez-vous dans les commentaires. Kabali solo, partagez lien. Ofanda na Luila, okola na Luila, ofutela na Luila. Luila. Et Angola. Merci parce que bozalaki ebele. Kolanda biso mokolo lelo. Merci à intérêt particulier au accord Dakar. Émission na biso. Émission na biso. Toko succès lango na Bongolo. Awa toza na Luila. Luila yango yo. Luila ka Sangolo. Bokoto. Manifestez-vous dans les commentaires. Merci na ndenge bolandaki biso émission na biso ya mokolo lelo ekomi na suka bana Yolo Nord boya mobondo omoni epa na bino omoni lupango na bino benga biso komela biso awa toza na balabala vunda yango oyo vunda politika opesi bino opportunité bongo nango lisusu tobimi awa na Bongolo ke na droite na biso tozongi rond-point Yolo médical tokokoma kuna te tozozonga vers Kimwenza na Bongolo soki kolo azongi te okutani mbala nsima na émission mosusu.
perfectionné makambo toboyaki lobi lisume koma nango perfectionné makambo toboyaki